Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo Check Check mama ya Siba Mutombo. Balandi ya Congo Check Check TV, napesi bino mbote bipai nyonso bozwami. Bozwa mbote euti na Cœur Sensible. Cœur Sensible alingi bino mingi. Ngai mpe nazo sentir que peuple congolais bolingi ngai mingi mpe balandi nyonso ya Congo Check Check. Nake kopesa mon boss Sibu Mutombo mbote ebele. Papa zwa mbote euti na Cœur Sensible. Yo nde osolola kitoko yango penza yo nde mokonzi ya ba site tout ya Europe oyo akowanga nango asala mokili na ye. Nake penza na ville ya Suisse kopesa le millionnaire Pepe Kiala mbote ebele. Papa zwa mbote euti na Cœur Sensible. Papa oyo ye nde asololaka bien pepe kiala le millionnaire na kati ya Suisse yo nde makambu wana balandi ya Congo check check TV nake lisusu na mabela bakoko nake kopesa leki oyo ya ngai mwana mama na ngai oyo natikela libele de la douceur ye wana bozomona na Congo check check vraiment bandeko azali elenge mwasi aye kosala mosala sika de la douceur na kati ya check check botia ye maboko place oyo abebisi bopesa ye conseil vraiment de la douceur c'est la petite sœur de cœur sensible propre ya makila mpenza balandi ya Congo check check TV eh, na ye na pokwa lelo Ndenge kaka boyebi cœur sensible ayaka, toza na lisolo na biso ya Papy Mboma oyo bozomona ezo circuler mokili mobimba. Mais lelo penza na ye na pokwa lelo epai ya ndeko mwasi oyo afandi penza na Suisse, oyo afandi na Suisse, oyo apanzi ba image oyo bomoni mokili mobimba, ndeko na biso Solange Ye nde penza cœur sensible aye na pokwa lelo. Mwana mwasi oyo afandi na Suisse na kombo ya Solange ayaka penza bopoto na ye mwana mukie, ye ayaka na yaya na ye. Oyo nazoloba histoire vraie ya Solange, mutu apesi nga ngo abengi nga penza à partir ya Italie, aza membre ya famille na bango. Et puis Solange tango ye abandaki kosepela, tango ye abandaki koyoka eh, esengo na ye, nalingaki nalobela yango na te mosusu. Bandeko, faut quand même du respect. Yango bomoni na hésité, apanzaki babililingi oyo te na réseaux sociaux. Ntango ye abandaki kosepela, bandeko, abandaki kosola na famille. Mais pour le moment Solange akomisi famille na ye binemi, azoyamba ata mutu moko te na telefone, ata mutu moko te, s'il vous plaît. Donc akomi donc mutu moko invisible na kati ya famille. Mais ntango ye asalaki bosoto, ntango alinganaki na Papi Nguma, ezalaki mpenza likambo ya esengo. Bandeko, bolanda histoire ya mwana mwasi oyo Solange. Ayaki poto, bayaki na yaya na ye. Moto abengisaki Solange ezalaki papa na ye biologique. Papa na ye afandi na Suisse, na Lausanne. Bandeko, ntango Solange oyo aye na yaya na ye, afandi na ndako ya papa na ye. Papa na ye ayaki, azalaki na mwasi ya mondele. Bandeko, ntango yo owuti bipai babengisi yo, ozali mwana, oye kokuta papa abala na ye mutu mosusu, faut quand même du respect. Mama oyo yo oye kokuta na kati ya ndako ya libala, na kati ya ndako ya papa na yo, azala chinoise, azala mundele, azala allemande, azala ekolo nini, faut du respect. Ekomaki mpenza mwana oyo Solange benda bika na mwasi ya papa na ye oyo ya mondele. Vraiment ezalaki opesi mbwa, mbwa aboyi. Esalaki mpenza bulu yeke, ezalaki mpenza donc catastrophe. Bandeko, pasi wana ezalaki insupportable. Papa akokaki lisusu te, akamataki mwana oyo ya Solange, azongisaki ye kuna na mabele ya bakoko oyo tobengaka RD Congo, eloko ya makasi. Tantine Malokele na se presente naza epai na ngai na petit frère na ngai Mike Bosisi. Le 31, le 31, le 31 décembre bandeko eza ya koyinda, eza ya koyinda. Botala kaka le soleil alia wana nde nayebisaki bino kaka bokotala ba image ezali wana le 31 décembre. Le 31, le 31, le 31 décembre bandeko eza ya koyinda, eza ya koyana na Allemagne na ville ya Aachen le 31 le bozanga te partout oyo bozali na Mönchengladbach te oyo bozali na Cologne oyo bozali na Liège oyo bozali partout bozali nzinga nzinga awa ekesalama wapi bandeko le 31 décembre bozanga te bozanga te donc soki nanu omona makambo te le 31 décembre yaka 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 ekesala donc opesi mbwa mbwa aboyi ekesalama wapi biso nyonso tokokutana na arene awa bokomona banumero coordonne nyonso yali wana epuis mama bana bandeko bana mike mikolo tokutana biso nyonso le 31 décembre. Fo tokumisaka yango ntango nyonso puiske ebembe ya nyoka esilaka nango somo te. RD Congo mboka na ngai. Mwana oyo Solange ntango azongi na mabela bakoko bandeko, ntango akei kuna afandi afandi afandi, bino moko boyebi soki mutu amesani awa, soki mutu amesani awa alie bambala alie bayogout azotambola na magasin ya bien ya propre kuna mpenza moto akokaka lisusu te. Bandeko bayaki kozemisa mwana mwasi oyo Solange na jeune garçon ya ndenge wana ndenge wana kaka baoyo babitambula mpimpa babitambula tambula ya balagome na mokili oyo. Omibatela kosala likambo te mpo reputation na yo ezala malamu. Ye moko moto amilukeli oyo nyonso. Bandeko na ngai bayaki kozemisa ye na mwana mobali wana nde ayaka kobota mwana liboso. Bandeko, mwana mwasi oyo Solange ntango aboti mwana oyo ya liboso, baye kolingana na mobali oyo baza na ye sikoyo, oyo makambo ekomi mbutu mbutu, nkombo na ye Ezi. Baye kolingana na Ezi pam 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 pam. Bandeko wana ntango balingani na bomwana kuna na age wana azalelaki, bandeko eyaki kosala ke ye Solange oyo pasi elekeli ye, yaya na ye ya mwasi aye komona ke leki epai ya fai na mabela bakoko pasi elekeli ye. Yaya ya Solange oyo atikalaki na Suisse mpo bayaki mibale, ye nde ki impolitesse elekaki mingi na mwasa mundele yango. Bandeko, tokanisaka te ke ntango yo ozosala ki impolitesse lokola aza ne mundele, bilakeli mabe ekezwa yo te. Non, oye kokuta mama na kati ya libala epai ya papa na yo, considere mama wana blaki te. Ekoki kozala mama wana lokola azalaki mundele, ye aye na comportement ya salite ya bosoni, comportement oyo biso bakongo na ngai. Nzambe ndenge asungaka na ye, mwana oyo ya Solange aye koya na mikili na Mpoto, aresi kobenga ye nde aza na bana mibale. Mena papa na biso oyo Izi, mobali na ye soki boyebi te kombo na ye Izi, batikali kobota te, baboti mpe te, me balinganaki makasi, basali nyonso koluka mwana ntongo midi pokwa, antuka batikali kozwa mwana te. Bandeko, kaka na bolingo na bango wana, mobali oyo ezalaki na mokolo moko bazwani na Solange, bake kotambola na France. Nde kaka ezalaka bobimi na mwasi na yo, boke kotambola na France. Ntango batamboli na France na ndako bakomelaki, bandeko, yebaka mboka mpe soki okei ngonga moko ezalaka oza kosanuye, ezalaki moi makasi. Balobi ke bakende bipai bana basakanelaka, bipai oyo bana batia basakanelaka. Awa babenga yango Spielplatz. Bandeko Solange na mobali ne bake kuna wo. Ntango bakei ndenge kaka Satana mpe alalaka mpe pongi te, bipai oyo bakendaki, bipai oyo bana basakana na baterrain wana, mbala moko pan na kote baye komona Papi Nguma oyo, Papi Mboma. Epai nde bayaki komonana bandeko na ngai, basololi, bapesani ba adresse, ba telefone tututu, nde epai ki camarade ya mobali ya Solange Izi ebandelaki nde wana na France kuna na Patin. Epai oyo mpenza ki camarade na, na bango ebandelaki nde esika wana. Bapesani ba telefone. Papy Mboma aye kozonga na mabela bakoko. Bango mpe basilisi vacances na bango na France, baye kozonga na Suisse. Bandeko, ekomaki mpenza kikamarade na ndenge ya kosakana te, bandeko na ngai. Eyaki kosala nini bandeko? Ye Solange oyo ntango abanda akenda Kinshasa kwenda futuka, ye mpe Papi Mboma oyo ayaka na ndako na bango, nzoka masolo esi ekoma mosika, basi basala na bango lipa te ya papa na mama, basi babetabeta na bango banzango bandeko, esalaki mpenza mpasi makasi. Ndeko Izi azalaki mpenza na idee ya kokima Solange te. Solange pe alingaki mingi mobali na ye Izi puisque ye nde moto abengisaki ye à partir ya mabele ya bakoko. Solange moto abengisaki mobali na ye, alingaki ye penza puisque soki olingi mutu te okobengisa ye pe te. Sikoyo nini ezoleka bandeko na ngai? Papy Mboma oyo ba journaliste nyonso oyo baza na RD Congo bazokende kozwa bakisi, bazoya ko influencer eh, bana na biso ana poto. Bandeko ezosala pasi, makambo oyo mpenza ewuti na source po cœur sensible afondaka te, nakomona mpe importance nafondele yango te. Mobali oyo Easy abandi komona mwa complication na kati ya ndako. Jour mosusu amoni ba photo moko ya compliqué na kati ya portable ya Solange. Bandeko, eyaki kosala mwa matata. Mobali alobi ke Solange, soki olingi o trompe ngai ou bien soki olingi obima na mutu mosusu, ezala ata mutu mosusu, mais oyo ngai nazomona te ke ezala Papy Mboma, s'il te plaît. Oyo te, ngai nabimaka na ye te, toza na eloko moko te, te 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 te. Bandeko, mobali oyo ayaki na ye kotika, azolandela mpe malembe malembe, me ayaki lisusu komona ba message ya mabe koleka, nde esalaki mpenza pasi. Mobali oyo Easy nde ayaki kosimba nzela akende na France. Kuna na France, ntango ake kuna bandeko, ake kokutana ne mpe na masolo mosusu, azwi mpe momi mosusu, avandi ne kuna na France. Ntango Solange amoni ete Easy akendaki ne kaka na ndenge ya kanda bakozongana, me ayoki mpenza ke Easy mobali na ye akomi na mwasi na France, eye kosala Solange pasi. Abandi kobenga Easy tongo midi pokwa, tongo midi pokwa. Bandeko, couple oyo mpenza balinganaki na ndenge ya bosembo, mpo moto apesi nga lisolo azali membre ya famille ya Solange. Oyo Solange abloke bango famille mobimba, ondire kutu batindaki ye. Nzambe na bomoi. Ntango esali ndenge wana bandeko, Solange abandi kobondela Izi. Izi aye kokitisa motema, alonge na France, aye lisusu na, na, na Suisse. Ntango akomi na Suisse, bandeko na ngai, balali premier jour, deuxième jour, Izi aye kopesa ye condition, alobi yo fo benga Papi Mboma, loba na ye boye boye na misu na ngai, natala reaction ya Papi Mboma soki eza nini. Bandeko na ngai ya Congo Check Check TV, nde yango bomoni mwana mwasi oyo amonaki ndenge asala te, vraiment alingaki mobali na ye Izi oyo alingaki ye mpenza, nde ayaki kobenga Papi Mboma. Bomonaki video ndenge kaka bandaki koloba ba parole wana. Soki moto azali mwasi na yo te, jamais bokoki kosala. Bokoma na niveau wana bakomaki. Nde yango bomoni na, na ngonga oyo bandeko na ngai, mobali ya Solange na ngonga oyo aza na Suisse te, puisque bozokanisa ke baza ndako moko, aza na France, aza mpe na masolo na ye mosusu. Solange ndenge eza boye na miniti oyo atikali yolela Mboma kuna apanzani sango mokili mobimba mobali na ye eza faute na ye te ke babengisi ye akimi mutu non ye babengisaki ayaki etant que mwasi na ye bazalaki na ye na, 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 na Congo kuna na kibana mike nyonso bazalaki ba jeune bandeko Nde lisolo ya Solange yango oyo. Kosala ke mama oyo eh, grande sœur ya Solange amoni ke pasi eleki ya leki na ye na mabela bakoko, vraiment ayaki kozwa mokanu abengisa leki na ye aya lisusu na Suisse. Nde yango wana Solange alongwaka na mabela bakoko aye na Suisse wana atikali kotika mwana na ye oyo abotaki kuna ntango bazemisaki ye, ntango papa na ye abenganaki ye, ntango abandaki komanke mwasi ya papa na ye ya mundele oyo Cœur Sensible azoloba, azwi yango mpenza na source. Bandeko, ntango Solange oyo azongi awa na poto, Ndenge kaka ezalaka, mbwa bakata singa ayokaka te. Papa moko aza ya mukolo quand même par rapport na ye. Na quand même na respect ya papa wana bipai azali na pesi yo mbote, nabombi quand même kombo po ye asali biso eloko moko te. Papa oyo ya mukolo par rapport ya Solange, po Solange abandaki kobenga ye tonton, Papa wana aye lisusu azemisi Solange nde aye kokoma na bana mibale. Bandeko na ngai, babundi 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 mpo na mokanda ya mwana oyo Solange grande sœur na ye, babundi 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 babundi. Nzambe ndenge asungaka na ye, asungaka bato nyonso. Soki ngai cœur sensible na yo pasteur ya nguya na yo mondimi okendaka eglise chaque, chaque jour, Obongola motema mwa ndambu. Soki moi eza makasi, totandi bilamba na moi. Elamba ya cœur sensible, elamba ya, ba, ya pasteur ya monene oyo ya nguya, elamba ya mondimi normal na elamba ya nganga, nyonso wana ekekauka nzela moko. Nzambe akosala injustice te ke atika elamba ya nganga ekauka te. Balobi te ke ekoma nganga po bino ba congolais na kobalusa makambo boseki te. Napesi nde exemple ndenge Nzambe ayokaka mawa. Nzambe ye kutu asepelaka te liwa ya mutu na masumu. Nzambe asepelaka te mutu na masumu akufa. C'est ça. Nde bandeko na ngai Solange oyo babundi babundi aye kozwa mukanda. Tango azwi mokanda, bandeko na ngai, ye Solange oyo abandi ko kokanisa, abandi ko refrechir mobali na ye oyo atikala na Afrique oyo easy oyo makambo ekweli mbutu mbutu. Bandeko, Solange oyo ekomaki moma moko boye, bandeko na ngai, Azwi mokano akende kozwa mwana na ye oyo ya garçon wana. Abongisi mpe voyage pam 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 pam, akiti na mabele ya bakoko, abongisi mpe makambo ya mwana tutututututu. Nzambe mpe aye kosunga mwana ya Solange oyo ya mobali oyo abotaka wana ntango akendaka papa na ye azongisaka na mabele ya bakoko, azalaki impoli na mwasi ya mundele. Garçon wana aye koya, mwana na ye wana aye koya. Bandeko katana, bandeko bino moko boyoki lisolo ya Solange, vraiment esalaki mpasi makasi, esalaki mpasi makasi. Eza te ke mobali na ye ndenge Solange abomaki nzoto abengisaki ye na mboka ya Suisse. Bandeko, mobali wana asali eloko moko te, ye ayaki mpenza libala ndenge eh, ndenge moto ayaka libala. Solange ye moko na mobulu na ye, bandeko, ake kolinga camarade ya mobali na ye oyo bakutanaki kaka boye place bana basakanelaka kuna na France. Nde libala ekokota mbutu mbutu, bandeko na ngai, na ndenge bomoni ke na ngonga oyo. Solange azali yolela eh, Papi Mboma kuna balongoli ye na mosala. Bozomona conséquence ya makambo yango. Conséquence ya makambo yango ezali nde boye bandeko na ngai. Yango yo mwasi na ntango oza deja na mwasi ya libala, ntango motu moko alingi engage na yo ou bien aloba no likambo moko ya bolingo, bandeko tomekaka nanu koboya eh? Puiske motu mosusu azomona ke nzoto aza na yango ya kitoko, asalela nanu nzoto, azomona neti perte. Tala sikoyo Solange oyo atikali yolela mobali na ye Izi, batikali kobota te, baluki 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 mwana, mwana aza te. Nde yango bandeko na ngai bakongole, systeme oyo totika libala eza te ke contrat moko boye bosigne soki ya modele ya ndenge nini, eza ndenge wana te. Na ntango moto alingi yo, eloko nini ekomaka na suka te, likambo nyonso ezalaka na suka. Me mwana mwasi oyo alingaki mboma kanza kosakana, alingi mboma, alingi lisusu Izi. Yango wana bandeko na ngai, conseil ya cœur sensible na ntango bozoyoka yango, bokofanda kimia na mabala na bino, bokofanda kimia na bafamille, bokofanda kimia na bomoi na bino, mpo boye eza mpenza malamu te. Mwana mwasi oyo Solange na Suisse atikali yolela, bafamille ba na ye bazoluke na batelefone bazozwa ye te, bafamille ba na ye bakomi lokola binemi, amemi ta moto atindaki makambo wana aza te. Nde yango bandeko na ngai, cœur sensible mpenza, nyonso nalobi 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 nalobi, c'est sûr moko na mosusu akobenda un plus na kati wana. Bandeko, eza makambo ezosala pasi, c'est sûr bandeko na ngai, tolembisa tolembisa tolembisa, ezala mutakala ya liboso mpe ya suka, mpo bakongole eza te ke tosalaka defile ya bamitakala réseau sociaux mobimba ba, réseau sociaux mobimba bakongole bakangi yango tous les quatre coins cardinaux sont bakongole bakangi, donc mitakala ya bakongole ezo defile. Bandeko, ezosala mpasi na babikolo mosusu, babikolo mosusu réseau sociaux eza kaka moko. Est-ce tozomona bamitakala ndenge ezo defile par rapport à par rapport ya babikolo mosusu? Pourquoi kaka biso bakongole? Yango mpenza cœur sensible, nakomi na nga vraiment na suka. Toli nga na kopesa bino bandeko, ntango yo obandaki na mutu, bosuki na ye, li eloko nyonso esukaka. Eza te ke okangi mutakala moninga na haine wana opublie yango na réseaux sociaux. Ndeko yo oyo okopublie mutakala ya mutu, ntango bato bazoloba no par-ci par-là, bazolakela mabe, kotia tête dire te. Minoko ya bakongole ezalaka na puissance. Minoko ya bakongole na ntango bazolobelo partout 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 ezalaka mpe malamu te. Yango wana na bino bato badocteur balicencie oyo ezali ke ofandi ozoswala na mwasi yo wana ofongoli etirete pum, babanda kotala, botika makambo oyo, botika makambo oyo. Tala badepute basambwe, bamama paster basambwe, bapapi ngoma basambwe, bakiyanga ntele basambwe. Sikoyo toyebi te ntango tokolala tokolamuka ekezala mutakala ya nani. Bandeko, tolembisa tolembisa, tozobebisa education ya bana mpona komona bangondo na kati ya réseau sociaux. Bandeko, ezosala passe. C'est sûr mutakala liboso mpe ya suka nde yango ebimi ya kiyanga ntele, yango ebimi ya papi mboma. Bandeko, tozala mpenza na kimia, tozala lokola mindele. Libala na ntango esili, na kati ya motema rankine ezala te. Me oyo ya bakongole, mutu mosusu kutu omona azoprie epai mwasi akei akende kokufa, ata kokufa, epai mobali akei akende kozwa ata maladi akufa. Wana ezalaka priere ya bakongole ntango bakabwani. Nzoka kokabwana yo eh, loba na Nzambe ke epai akei amona bonheur oyo, mpe epai akei amona bonheur. Mutu oyo otiei haine na sa motema asalaki ata eloko moko ya malamu mpo na yo te. Bandeko, ngai mpena na suki na nga awa, naza na mingi ya koloba te. Napesi bandeko nyonso mbote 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 mbote. Bolingela kaka cœur sensible boye chaîne na biso ya Congo Check Check TV. Bosabone, bosabone, bosabone. Yo ndeko oyo oza na posa babwakaka yo, benga Cœur Sensible. Yo ndeko oyo oza ke oza na posa toyembela yo na mariage, eh, na kebosta kino na anniversaire na yo, benga Cœur Sensible. Nyonso ekeleka na kimia. Merci, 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 merci. Ciao. Toza na kati ya check.